Merci, monsieur le journaliste, pour la motuna. Kombo na ngai ebengami na Kongo Kati Kabuya. Nabengami na Kongo Kati Kabuya. Navandi na commune ya Kasavubu sur Sayo numéro 64. Ngai navanda bambula ebele nazo raisonner comment mboka na biso tokozwa développement. Nazalaka na ba restaurant na ngai na voyageaka nakendaka ba Dubai ba Chine ba nini ba Covid oyo ekobebisa biso makambo ebele ebele. Na bando kosunga bato depuis kala. Na bando kosunga nazalaki na comité moko ba mama o ba veuve ba aveugle bayaka na restaurant na nga chaque vendredi na sungaka bango na mwa moke onga na zwaka. Comme nzamba pesanga motema bolingo kolinga ndeko na ngai oyo abengami na kombo Congolais nyonso. Soki namoni aza na pasi nasungaka bana bitike, nasungaka ba homme de veillard, nasungaka ba aveugle bato bazangi bazo souffrir. Ya mwana navandi na bi pourquoi pas nakosala ta fondation nasalisa mikanda nasala tout et tout esengeli po nazala bien nasungaka bato nakendaka na ba orphelinat kuna nakendaka ba hôpitaux nakendaka ba prison kotala bato ya maladi. Ya mwana nazwi initiative wana mpona kosungaka bato. C'est ça nasali fondation Kati Kabuya FKK en cycle eza na commune ya Kasavubu na Kimwenza numéro 64. Ok, Mama Kati, na ndenge ozolobela mpona makambo wana tomoni yo FKK ozo soutenir chef de l'État. Rapport nini ya makambo fondation na oyo ekopermettre yo pour soutenir chef de l'État? Merci monsieur le journaliste pour la motuna etali président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ngai naza mwana ndako nasutenaka ye kaka donc nasutena bandai kala nazosepela kaka na bamakambo depuis mbotama na ngai naza na mwa moke navandi kaka nazomona kaka IDPS kakombo IDPS wana esepesaka mena oyeba ata eloko ezosignifie te ti tobunda depuis les pères. Nga naza na mwana moke nazalaki na âge ya ba 7 ans bapiblia les pères premier ministre en 1991 nabima nazosepela Tshisekedi ministre donc nazoyeba te ke makambo nazosala oyo un jour ekolata ndoto na bando okola kaka bongo nazosepela nazokendaka ba réunion nga na mwana moke bazobeta ngai pa na biso yo ozokende wapi ngabi te nga nalinga IDPS makasi nga nalinga wana ntango mobutu nalinga ba impère wana te nga nalinga kaka boye ti na ndenge na bandi na ndenge na kole ti na ndenge lelo tokomi na pouvoir boye Félix Tshisekedi Tshilombo comme président de la République démocratique du Congo. Nga pe na soutenaka ba action na ye nyonso asalaka. Na sepeli déjà eloko ya liboso gratuité de l'enseignement. Na sepelaki nango makasi en tant que mwana mboka. Na sepelaki nango bana na biso bazotanga ofele. Na mboko oyo depuis nga na botami na natikali komona te ke natanga ofele wapi. Na mboko natikali komona ngo te mais lelo na moni yango na pouvoir afati bana ba otanga ofele gratuité de l'enseignement. Bana baza awa na moni bana université bazotanga sans baza na syllabus ofele. Donc zo étonné ngai ya mwana epesa ngai esengo epesa ngai courage ya ko soutenir chef de l'État na ba action na ye nyonso na mandat na ye nyonso akosala. En tout cas na sepela kaka na babiloko wana esalema bongo. Ok, Mama Kati, lelo loi ya Noël Chani oya congolité pour na yo en tant que congolaise de père et de mère. Loi na tango yo kakiango makanisi no ezaki boni. Est-ce que sepeli nango soko sepeli nango lobi na biso pourquoi? Soko za contre nango lobi nango pe pourquoi? Merci monsieur le journaliste pour la motuna ya loi Noël Chani le père et le mère. Merci pour la motuna yango na sepeli makasi. Loi ya Noël Chani ngai na sepeli na yango pona nini pona ko découvrir ba makambo mususu oyo biso toyebaki na muté tango biso tobotamaki. Loi ya Noël Chani eza malamu pona nini pona koyeba
oyaza congolais vrai congolais na oyaza vrai congolais te. Pourquoi? Parce que au moins ceux qui osa congolais net lelo oso batienga même bourgmestre ya commune à Kassavo, même batienga ministre, même batienga député na, mais naza na souci ya bandeko na ngai na kosala mosala ndenge lolenge sengeli na kosala teke na sala ndenge naza congolais ndamu na kolinga zelezi naza congolais ndamu na kolinga pe bandeko na nga mususu wana baza 50 wana ba bénéficier na mboka na biso pona kotika bango te. Mais ceux qui naza kaka congolais 100% de père et de mère ndenge alobi yango na kozala na bolingo na yango po naza deja muta bolingo na kotika te na koyiba te na kosala ka pona mboka na biso ekende liboso. Yango wana ngai nazo soutenir loi ya Noël Tchani 100% sûr de père et de mère. Ok, lelo pona makambo ya biloko ya kolia nde toza koloba balobi ke président zaka mutama masese mutaba ya kopesa bato ba promesse tozozela ti bato bakokufa mandane kosila bato bakomona ta ba carton soso na $10 te ya makoso ba Thomson na ba $17. Et yo siko en tant que femme commerçante yo posa na ba malewa parce que lobi ke bato belé bazo déranger pour na makanishango olobi na biso nini est-ce que ba biloko wana ezaka ka ndoto to président azo sala ne aventure. Merci monsieur journaliste pour na motuna o maimatani biloko ya kolia ndenge président lobaki ki a lancé ke ekokita. Pona ngai mama Kati Kabuya nde na vandi boyi na yebi ke biloko ekokita. Parce que na yebi ke président aza na kati ya kosala a touché déjà ba profond et sika ozalaki makasi ekomi déjà pété. Pona kokitisa ba biloko ezeloko makasi te azoki na malembe po ba o bazaki na ona ba stock ebele baluka moye ya kote kaka ngo pona kokende kosisa ngo po o wana ekota bonde za wana titoko ma décembre ya 2022 to banda 2022 to 6 2021 ekozala inondation ekozala folie ekozala liboma ya biloko kolia congolais nyonso ko se retrouver. Donc biso tozaka na kondima même na bible ezalaka nango to ndimele est-ce que tout monde a été. Donc tozozela kaka toza na kondima po toza na assurance ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akosala tout pour na Congo oyo changement et na mentalité ya congolais et biloko kolia ekita social yango wana po bato ba se retrouver balia ba sepela pe na mboka na bango eza ndoto te ekolata nango bilamba kala mingi te. Ok, maman to komi na suka okoki koyebisa bato ndenge nini soki bato est-ce que na fondation na yo oza na posa ya soutien ya bato to oza na posa bato baya kokota so bakokota bakoki kokoma mpa na yo ndenge nini opesi mpe na numéro na yo ya telefone. Merci monsieur journaliste mpona motuna oyo etali ma fondation ebengami na nkombo ya Kati Kabuya FKK en cycle eza na avenue Sayo eza na Kimwenza na Sayo numéro 64 nde esika fondation ebengama. Toza na bosenga bato oyo bazoyoka biso na minute oyo baza libanda mboka oyo baza na ville ya province ya Kinshasa oyo bakonzi nyonso oyo baza na bambongo bazolinga kosalela peuple congolais te baya ebele kosadere tozoluka bato basadere na fondation kosadere eza nango kaka ofele ya pamba osadere na biso tokota tosalaka bareunion na biso tosangana tozala bomoko tolukaka moyen nini tokokende kosunga bandeko oyo bazangi na ba descente nyonso tosi tokenda kotala bana bitike tokenda kotala ba orphelin ba homme de veillard ba femme de veillage tokendaka partout ndeza toza complet. Donc ndeza wana tozoluka bato baya ebele na kati ya fondation Kati Kabuya FKK toza na posa bato baya babenga bailleurs de fonds bailleurs de fonds oyo baza na bambongo ebele boya soutenir fondation ekende liboso. Numéro de téléphone numéro na nga téléphone 084 210 46 35. On a bateau baza libanda ya mboka kopesa plus 242 po bateau baza libanda mboka tozopesa plus 242 84 210 46 35.
boya ebele na fondation katika buya FKK en cycle boya ebele toza mposa bato baya kosadere ba membre d'honneur au volontaire au motema na we simbami ata na moi quelque chose ata na moi bilamba bobwaka ata moi sapato ata moi eloko nyonso eza nango okoya nango na kati ya fondation tokoyamba yo maboko ya kofungwama. Merci.